Merci à Yalora Sokoko, Toulanina Bengaï, Yalora Sokoko de Makambo, merci à Yaidi Bolombo, merci à Mama Didi Asuta Mabolongo Inda, merci à Fabrice FM, merci à PDG Mayala, Commanda Iso, merci à Papa Nanga Mouli Momosakoli, merci à Mama Ava Mira, la reine, Oyo aekolobela akute na molimo nzambe po tolobaki bitumbo soki ba mama ba kotite tozwa victoire te et puis ça ba mama papa mbate ba mama ba kutani na Jésus Christ de Nazareth parce que mboka na biso ezali terre promise mboka na biso ezali berceau ya l'humanité mboka na biso ezali jardin d'Éden nzambe apesa biso tout eneti Moïse na bana Israël balelela ki nzala Moïse aleleli nzambe azwi mani apesi bana Israël mokolongo bana Israël babosanaka pasi basepelaka baliaka mais biso nzambe apesa biso tout mani mais lelo tofungoli ba porte mboka na biso ekei na maboko ya étranger baza koboma peuple no surtout na beni partout bandeko na biso a est bakufi ebele do selon calcul ya mindele kakoyo bandoki ça fait comme na 16 millions de morts donc tant la colonisation ba belge to kaka 10 millions mais lelo mama Avamira la reine mon Seigneur Jésus-Christ de Nazareth oya mboka ya biso azai bonga benga azai si mboka wana peuple na yo bazo kufa bana na yo bazo kufa awa na diaspora ba mama ya Belgique ya obaya awa lokola yo ozali nete apôtre Paul na ba Esther Adassa ba bimaka ki okutala na roi Cyrus mais mokolo roi Cyrus azwaka ba cheval na ba char de combat akino bombarder ba na Israël Esther Adassa akotaka place bakotaka te basi bakotaka te po akino tia veto siko mama Avamira tango nakutana na papa Moussako tokutana na gare du midi et puis to solo na papa na lobi tokoya to na besoin kutia télévision ya FM ya PDG Mayala na Bokoto TV na ba mamo ba kobi déjà bakutana Jésus Christ de Nazareth o bazana kati ya idolâtrie ba mamo mwinda na bango epeli ba mamo bazana kati ya idolâtrie ba mamo bazofuka bela ba passer na landio émission. Tout d'abord, félicitations. L'émission qui toque au Sali, à tout cas, le bitou. Donc, à Bandeko, vous avez la mission de 4 coins de planète. Il y a toujours beaucoup. L'air est grave. L'air est plus que grave. L'air a sonné, il est temps. Bandeko Nangai, to sakanate. Parce que Nzambe a koya na njetete. Nzambe a koya na ndekete. Nzambe aya ekai pa moto oya lingi donc mama akutana ki na Nzambe mama azali na Nzambe yango bakino te papa boketu na message ya koyebisa ba diaspora tout o bana 4 coins ya planète pena bandeko bazana kati ya mboka na biso zai mama la reine Avamira bazolanda message nini oyo zanango pour nous mobiliser peuple nayo ngonga ngana banalo bakaka l'air est grave le lokora virus c'est zone kotabat bandi ko la biso pe belé bakufi to baki que l'air a sonné il est temps muto ta la montre nae notre petit message mongo ki toko ki Europe ezozinga Europe ezokufa mengana biso bato Europe déjà c'est kufi donc bato bazola no mama Avamira donc pesa message pour ce moment que en direct na mokili mobimba vraiment na yeko mobiliser o ezali ba mama nyo surtout o ezali bozana kati o ezali ya Europe boye ba yango ke Nzambe asatelemi nazo singa o ezali na ba mama bino mutu ba o baza ko koloba ke Félix ayeko libérer Félix azo libérer mboka Félix azam non
Félix aza di nombre oyo ezali na ba européen. Félix yende mutu aye ko détruire lisusu oyo ezali mboka na biso. Bokolanda oyo ezali na mission oyo topesi makambo nyonso to sikona ko yebisa bino. Boyeba ke Europe eza ko zinda. Europe ezo zinda na mai kala mingi te. Bino batu bozo somba bandako awa na Europe. Bino batu bozo soutenir Félix. Bino batu bozo ko soutenir oyo ezali Denise. Bango wana nde mutu baye ko tiela bino parce que feso ko moni Félix yeba ke omoni na yo ezali omoni Olive, omoni Félix, omoni Denise, omoni Félix, omoni pe oyo ezali Kabila. Yango nazo yebisa ba mama et comme tango Nzambe atindinga nolto la libérer o ezali Congo yemoko yesu azakati nanga sa libérer Congo biso nyonso to ezali ba mama ba diaspora o ezali botelema biso nyonso to tozozonga mboka tozokende kolongola o ezali Félix place o ya vandi wana tozokende kolongola bango bakanisa ki bango ba Rwandais bakozwa mboka na baboma o ezali ba Congolais nyonso to mais boyeba ke Nzamba sa telemi lumière o bino bande koloba et lumière eza côté na biso notre lumière eza côté na biso ngai Nzamba zakati na ngala reine ava oyo bino bobomaka o bino boyebi makambo surtout bosala na Congo mena eza fait na bino na o ezali ba nyango nazo senga vraiment o ezali ba maman nazo senga o ezali population congolaise bolanda te bo telema tozo libérer peuple tozo lia kuna Congo biso no surtout tozo ya bako simba biso te Nzamba zakati na ngala Nzamba za na côté na biso tozo kita na Congo yango nazo senga ba diaspora nyonso nazo senga bino nyoto ozali bokiboza na 4 coins ya Europe ka yango Nzamba sa libérer Congo biso nyonso tozo telema to bima to zonga o ezali mboka na biso bango mindele tango bino boza confiner awa bango bazozwa ba avion bazokende kotonde sama na Congo mais bino siko baza na posa bino botikala kokufa bozinda lokola o ezali na première na ère ya Noé batia na Bible okomona ba image nyoto ezali awa mais to kozinda te parce que Nzamba sa telemi biso siko nazo senga ba mama nyonso nazo senga bino tozo kende biso nyonso tozo zonga mboka tozo zonga Congo na sengi ba combattant nyonso tozana na ya yambo awa ba combattant nyonso tu bo kanisa ki wa yambo bande koloba ke o ezali libération Congo ko kokisama te kokisami nde naza awa Nzambe nde mutatindinga Nzambe nda zakati na ngai ye moko Yoshua Hamashia azakati nanga libération o ezali ya mboka wana ya Congo o bokata bokoma ko lia ngo lokola gâteau bokoma ki ko lia ngo lokola frites bokoma ki ko lia ngo kulia nyama o bino bakiba Rwandais bolobaka mais c'est fini pour na bino mama Denise mboka neza ya yoti oyoki mboka wana peza ya ba Belgique reine Angleterre mboka neza ya binote naza koloba o ezali na ba Congolais nyonso boza na Belgique ba o boza na France ba o boza na kati ya Europe awa nyonso tubo ba ki Europe ezozinda et puis ezali ba Marocain Maroc de même ekozinda na mai parce que Nzamba zoko zindisa bango nyonso tu o bango basalaki ba détruisaki o ezali ya ville ba détruisaki o ezali royaume Nzambe siko ekomi ère na bango ya jugement na bango na sengi na bino nyonso tu peuple congolais na sengi na bino nyonso tu tozo bima tozo kende kolongola o ezali Olive tozo kende kolongola o ezali Kabila Olive alongwate Kabila alongwate azo se kabino Kabila nani Félix azo se kabino Denise azo se kabino siko ekomi na biso tozo kende kolongola bango nazo senga o ezali diaspora nyonso nga naza mama na telemi Nzamba za na bangite e bongo bino boko banga pona nini na sengi na bino ba mama nyonso tu boya bino nyonso tu tozo kende biso nyonso tozo zonga mboka tozo kende kolongola Denise tozo kende kolongola Olive tozo kende kolongola o ezali Félix bazo kolongwa mboka wana eza mboka na biso tozo kende eza ya batuchi te batuchi baza na mboka te batuchi bavandaka oyo ezali likolo o ezali ya désert na sena ngweza mai bakozinda na mai yango bino ba Congolais bazo boma batu na Beni et comme ke siko ba ko boma bino o ezali na kati ya population congolaise tozo ya Kinshasa tozo kita Kinshasa bino nyonso tubotelema tozo ya na Congo tozo ya kolongola o ezali Félix bino ba soda o bokengela ka Félix bomoni ba nini na tieli bino kuna na émission o mususu bokomona na ndenge bino o ezali virus eza corona te ezali kolia bino nde balingaki balia bino ba soda yango na sengi na bino ba soda congolais bino nyonso tout temps tozo ko ya bokengela batu wana te baza o ezali ba démon
Félix aza démon, moi si na ye aza démon, Olive aza démon, Kabila aza démon, bango nyonso baki pona ko sukisa, pona ko détruire mboka wana, mais boko silisa boko détruire mboka wana te. Nzambe o aza kati nanga atelemi lumière eza côté na biso, boko sala ngelo côté, ni bino, ni ba Belge. Nzambe sikwa telemi singana loba, Congo eza libéré, boyoki Congo eza libéré, eza libéré, Nzamba libéré Congo boko boma ba Congolais te, eza fin na bino, Olive ozokende, Félix ozokende, basini nyonso tu botiaka ya franc-maçonnerie, o bokomisa Congo boye, na mwasi o ezali ya yo mwasi nazoyebisa, nazoloba na mama o ezali mwasi ya Kagame. Yo ozo chaba na liboso, ozo sala bale, yo kase Congo eza bale na bino, eza bale te. Nzamba sa longoli monde o bino ba sataniste ba cannibal, bo bandaki kolia nzamba zongi seli biso Congo. Nazo senga ba mama nyonso Europe. Bo telema to zonga mboka Europe ezo zinda. Botika boya to sangana to zonga mboka to zonga Congo, to zonga Congo biso nyonso, Congo eza libéré. Nzamba sa libéré Congo, c'est fini. Mindele nyonso tuna telemeli bino ba Belge, na telemeli yo roi ya Belgique, oza cannibal, reine Angleterre, oza cannibal, bino nyonso Macron, oza cannibal, boko lia mboka na biso Congo te, bino moko nde boko zinda, nzamba sa telemi, et puis ndenge na zolo babo, nzamba za kati nanga, yende mutu alobi nanga, yango na sengi na bino, ba mama, boya bino nyonso tu, tozo nga mboka, tozo kende ko libere, tozo kende nzamba sa libere mboka, biso tozo kende ndeka ko benga na bango, bako sa la biso lo kote, tozo kita mboka, po Belgique awa, ezo zinda, Europe ezo zinda na mai, yango na lingaki na loba na bino. En tout cas, maman na sepeli mingi na satanda kite, maman la reine na satanda kite, na bundi bitumbo trop, na bundi bitumbe bele, na bandoka sake, na botama na mama te, na romona mama azali. Ah, Seigneur Jésus. Vous êtes sous vos félentes. Ouais, bon, au fela ozanga mama. Zoka, maman zara molimo nzambe, na leli na kumisi nzambe, Seigneur Jésus, tala peuple nende bazo kufa. Bongo makambo ezule kanabeni, mama la reine, makamba beni, makila ya bala no ezotanga, okoyebisa na ba diaspora nini mama. Nazoyebisa na peuple diaspora, bomoni nde makila beni ezotanga. Nazoyebisa bino o ezali Rwanda, ezali kolo o ezali ya Mali. Yangwana bazo boma o ezali ba peuple na biso ya Beni. Balingi bango nyonso nde bazo boma ba peuple ya Beni siko balingi ba ko boma bino siko ba peuple o ezali ya Congo. Yango nazo senga na ba mama diaspora. Yo mutoza awa ozo landa friti wana liaka nde yo babenga ko friti wana. Hamburger yo liaka yo babenga ko hamburger wana. Balinga pe inspiré mingi. Inspiré. Na le quai de Fudaro. Voilà. Ba rognon wana bino boliaka nde bango ba européen babenga ka bino ba rognon. Bazo benga bino balobi boza ba poulet rôti balia bino. Yango nazo senga na bino. Botelema balingi balia bino nde bazo lia batwa Beni. Botelema biso nyonso tout tozo kende tozo zonga mboka to kende ba diaspora botika soki botika li aboko zinda Europe ezo zinda na mai bakosa ka bino tala ba tie bino ba CPS bazo sala bino ezali bakadi babenga ka bino bakadi et pourtant boza ba prince boza ba prince ozo yoka boza ba princesse koma ba princesse bino bokoma na bakadi bokoma na bapasi bozo nzima biloko nyonso wana botelema bino nyonso tuna zo senga ba mama boya lokola ezalaki na Beni nde bali ba boma pe o ezali population congolaise nyonso mais Yesu aye kati nanga révélenga oya telemi oya lobaki ke 4e génération alobaki na matière Luther King o ezali 4e génération ya bana na yo akotelema nzambe wana za kati nanga telemi yango wana tozo kende na Congo boye bande na zolo baboye Europe eko simba ngati reine Angleterre na lobby mabe na yo nyonso na lobby o nyonso tu yo zali bako simba ngati tozo kende boketu ayambo tanga bande ko yebisa bino papa nzambe oya bande ko loba na yo azakati na ngai ozo ko mnaza mama na za reine bato o babande ko kanisa na za reine ya Congo yango na Yesu ko tozo zwa siko ezali royaume na biso Congo ezozonga royaume États-Unis baza bande ko na bino parce que nde bakabola bokomona na émission yango nazo senga na bino ba mama tozonga
tozonga Congo diaspora botelema diaspora na sengi na bino ba mama nyonso tu o boza lokola ngai ngana za mama boya bino nyonso tu tozo kende tozo zonga mboka bozwa vaccin wana te bozwa biloko wana te za biloko lokuta corona wana eza couronne bazolinga ba couronner reine Angleterre démon bête azonga nele susu banina bato alia a détruire ndenga mesana reine Angleterre ko détruire susu te eza fait na yo Seigneur Jésus Christ de Nazareth a telemi ba mama tozonga mboka na bengi bino nyonso tu boya tozonga mboka Congo eza libéré Congo eza libéré ezo zonga o ezali royaume ndenge nzamba kelango Congo eza terre promise Congo eza terre ya nzambe you are the world toza o ezali monde toza terre promise ya nzambe maintenant heure à libération yango o boketwa ya mabanda ko esabine sonné yango oyo nzamba tinzinga na libéré Congo azakati nanga tozonga mutako simba biso azaki nzamba zananga ba belge ba bokomona nga bokosala ngeloko te parce que nzamba zakati nanga côté na bino molili ezali biloko nyo to franc-maçonnerie na zana makambo nyonso to na komina ba document biloko na bino nyo to franc-maçon nzamba bimisi yango polele nga na zamba na zana kati ya loge na bino te mais comment je peux savoir tout parce que nzambe lumière o akela monde akela likolo na sa bimisi bino polele c'est fini bino ba musicien Obo côté na ba loge nazo yebisa bino c'est la fin Congo eza bino te ba pasteur obo za na kati ya loge c'est la fin Congo eza bino te ba pasteur diaspora obo za na kati ya loge obo kanga ba mama bo pima et il est temps maintenant to zonga mboka eza ya biso to zonga mindele nyoso tu nazo yebisa bino nazo loba na munoko na biso nazo loba na lingala boko traduire ngona ba munoko nyoso tu bayoka nazo yebisa bino ba publicité nyoso tu botina ba chaîne ke bozonga Congo boko kende kunati mabele na boyaki botonga ki likola mai boko tikala Congo eza ya biso oyo kake vive les Congolais ya biso zambazana biso mabele na biso ka Olive yo muto zibato ozo tourner ozo la kisa pesa diamé zalaka diamé ya yo ozo yoka or ya yo biloko aneze ya Congo nga la reine nazoya bokoyeba ke Yesu azanzambe c'est votre fin Olive bokoyeba biloko na nyonso to ba simbo sala bozo bata mabozo tia nyonso na c'est la fin eza suka na bino nzamba telemi lumière eza na côté na bino te o ezali pièce il y a des euros quand ça qui boya au côté Congo la bête boko kota te o ezali pièce ya 50 euros ba place nyo to bomba makinzamba bimisi bino yango nazo senga population congolaise nazo senga na bino bozana ba famille na kati na Congo bino ba diaspora bozawa bozwa conscience maintenant ndenge nzamba zolo balanga mibitu na bino place nyo to bakanga ki bino o basala ka marée haute marée noire nyo surtout place reine Angleterre asala ka o ezali ba biloko na ya mabe alingaka ke otia bango na William parce que ya zonga suko mwana mais c'est fini yango nazo bino ba Congolo mitu na bino fongwama bo fongwama to kende bino ba diaspora ba mama o ba tia bino ba muziki biloko na botika boya bino nyoso tu to sangana tozozonga Congo Olive azokende Tshisekedi azokende ba divisa bino bo bimate nga bakanisa ki bakanganga awa na kati ya Belgique mais nzamba sa bimisinga amen nzamba sa bimisinga o ezali reine avamira na bimi l'air a sonné comprendre na bimi ba Belge bo kanginga lisutie mais na lumière ke ye na kona na kanangai makamnyo tu nazolo ba boyebi c'est fini pour vous les Belges bozoya bo bundisinga banda bozalaki mais c'est la fin de l'Europe. C'est la fin de l'Europe. Maintenant, c'est vivre aux Ezali, Avila, Afrique, les Avila, et Longianzambe, terre promise. On a sengi ba maman. Na sengi bino ba maman. Bo telema. Bo ya bino nyo soto sangana. Direction RDC. Tozo kende Congo, tozo kende kolongola Olive, tozo longola Kabila, bakolia, batute, bokolia peuple wana te, c'est votre fin. Non, na sepeli mingi mama oyo lobi bato bakolanda nango ti lundi yo moko omona toute la façon de routine de la papa Mosakoli na luka pe na bengi ayata moi 5 minutes awa aya pe oube ya edi bolombo a remplacer yo merci beaucoup maman toza ka poda bino to bantu sa programme ke to bandoleka olobaka pe toyeboye oleki olobi eza bien ma parce ba mama bandekuno abasi bayaki awa bakalesaki a paradis batiki paradis lifelo bokende mama lobi lifelo do l'air est grave bandekuna ngai
mama bomona mama akutana na nzambe akutani na nzambe aesi what's called an mRNA delivery approach to a vaccine. Many think it could be the best option for rapid production during the pandemic. Traditional immunization methods involve injecting a dead or weakened form of a virus into the body. This triggers the immune system to create proteins called antibodies, which protect a person in the event a live virus gets into their system. The mRNA vaccine approach doesn't require injecting a virus into the patient in order to create those antibodies. Messenger ribonucleic acid, or mRNA, are molecules that exist within the body that transport instructions to the part of the cell that creates proteins. The mRNA approach to the vaccine is to encode instructions into a synthetic strand of mRNA on how to create antibodies to fight the virus. Once those programmed strands of mRNA are introduced, the body's natural process of creating proteins takes over, and it reproduces the antibodies without needing the weakened virus present in a person's system. The Moderna and Pfizer vaccines both use this brand new technology known as messenger RNA. And there are differences in the two vaccines, in the way they're formulated, in the way they're put together, and actually in the way they're dosed. Pfizer's vaccine is given as 2 doses 3 weeks apart, whereas Moderna's is given as 2 doses 4 weeks apart. Now, from the outside, these vaccines are going to look very, very similar, except in that dosing regimen. But because there are these small differences in the way they're made and designed, they could work differently in different populations. This new approach to a vaccine has never been approved by any world regulatory body. There are some advantages to the mRNA approach. Because the vaccine doesn't contain a virus, the participant can't get infected